Celui qui fait promesse est fidèle. Il a dit, je ne te délaisserai point. Je serai avec toi jusqu'à la fin de temps. Je suis persuadé, convaincu à l'intérieur de moi. Et ma conviction me pousse à témoigner de toi et à t'appeler Yahweh Shammah. Tu es ici présent. Tu es réel. Et tu vis dans mon cœur. Elohim et Adonai Shammah, Shammah. Elohim Adonai Shammah, Shammah, Shammah. Pas. Et je les témoigne que tu ne mens pas. Même si à des fois il m'arrive de sentir comme si tu es absent, à l'intérieur de moi, ton esprit m'assure et me convainc que tu es présent. Alléluia. Que nous, les dieux de ma justice, oh, les dieux de ma justice, Shammah, Shammah. Tu as dit des bons et causés tribunaux. Que nous, les dieux de ma justice, quand on vous accompagnera, Shammah, Shammah. Ne vous inquiétez pas de ce que vous direz. Shammah, oh, je vous enverrai les paraclétos, l'esprit de vie. L'esprit majeur, c'est lui qui parlera à votre place. Alléluia. Il est ici Jésus. Quel amour et quelle assurance que tu m'as donné. Je t'appelle Shammah. Le Dieu de mon alliance. Même dans mes accusations, il est présent. Rapha, éternel Dieu qui m'est guéri. Oh, ta parole m'assure. Shammah, par tes mères tissues, et Shammah, je suis guéri. Dans ma maladie, même quand le diable vient me t'intimider, je suis qui, par tes maladies, je mérite rassuré. Il est mais je mérite que tu saches, bien aimé, que la guérison fait partie de promesses. Dans ma vie, Jésus. La guérison est aussi avec toi. Alléluia. Ma guérison, oh Yahushua. Quand le diable me fera croire que la mort est proche de moi, je rappellerai la promesse de la guérison divine et de la santé divine. Un malade qui me suit, qui m'entend, j'aimerais tout simplement te rassurer et que tu arrives à comprendre qu'un homme qui, par ses blessures, tu as reçu la guérison. Elle fait partie de promesses qui rentrent en vigueur dès le premier jour qu'il a dit, Père, tout est accompli. L'éternel, ma bannière, Shammah, Shammah. Yahweh Nissi, l'éternel, ma bannière, ma bannière, ma bannière, Shammah. L'éternel est ma bannière. Il est ma bannière, Shammah. Quand les flèches viendront du
fils de Douai. Comme les damas, je n'ai pas d'autre appui que toi. Il est mon appui. Oh ya ya. Il est mon appui. Les damas a pour appui le rocher. Kombo na Yesu ekumama likolo na bakombo nyonso. Que la gloire soit rendue à notre Dieu, le maître de l'univers, le maître de toutes choses. Qu'il soit loué, qu'il soit béni notre Dieu. Qui au avant de bisika bileki likolo na se nzambe na bomo. Alléluia. Gloire à l'agneau de Dieu na moni son eza malamu. Kolo na biso kumama na Facebook nzambe apa morabino, j'espère que son eza sans problème kola lelo nzambe azolo kombo. Voilà. Mais bien aimé, nous avons mis à tomber les sous la tombe malamou. Oui, à Pessibisho, à Nimib, surtout pour s'en souvenir, présence naïe, combo, oui, ça malamou, et tombe, ma décolonne, ma combo, n'y en sort. Awa, tu y es, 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 papa, tu maman, tu es, mais tu y es, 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 tu y Kombo oyeza monene, kombo mosantu, kombo na nguya, kombo monene, kombo na elonga. Gloire au Seigneur Jésus Christ. Merci beaucoup. Namoni basinalinga son eza correct. Kola pa mulu frère. Alors bien aimé, to démarrer service na biso. Nzambe merci. To sali ouverture à service oyo na maboko na yo. Kamba biso di début jusqu'à la fin. To sala conduit par le Saint-Esprit mon Dieu mon roi. Nyonso ya yo te. To renverser pe to rendre ni les sans effet. Na kombo na Yesu Masia e bandeli pe suka renye kati na biso ozan zambo bongwanite na kombo na Yesu Masia kombo na elonga nde ba santu tolobi. Amen, amen, amen. Gloire à l'agneau de Dieu. Nous avons Facebook bien aimé partager vidéo na esengo nyonso moto nyonso zwango alanda biso na kati ya prière oyo sangisa libota esika moko biso nyonso lokola moto moko na pokwa lelo mpona koelever la grandeur de notre Dieu mpona kotombola kombo eza mosantu kombo ya nzambe na lola kombo ya nzambe oyo akelanga na yo oyo apesa biso pema na bomoi oyo apesi biso bomoi oyo apesi biso sante makasi na nzoto eza bongo Yesu Masia bien aimé aleki likona ngoyo pe na makasi nyonso voilà pourquoi na moma oyo ndeko na ngai tobandi kotombola nzambe kopambola kombo na ye kopesa ye merci na bolamu ne kati na bomo na biso oyo asali na journal lelo tobonde na kombo na Yesu Masia. Alléluia. Nzambe to tombo ni osamba la mwetana notre Dieu. Tika kombo na yo tombo ma likolo na nyonso nzambe. Eternal di de gloire to yena tango pona kombo na yo. To sangani pona lokumu na yo. To sangani pona bolingo na yo. Tika gloire na yo ekita na kati ya mabota. Gloire ne sila kombo ni sama nzambe. Mabota o lokola baye pa ina osa notre Dieu. Baza la bato ne sengo na tango o nzambe. E kono na nkembo. Lone zala ya kufungwa ma eternal di de gloire. Lone zala ya kufungwa ma nzambe na ngai. Ete na tango o Yesu Masia. Et Nzambe, Kembo me kita na bomo na biso, mitema na biso etato na yo, bo santu na yo moni sama, bo Nzambe no moni sama Nzambe, oleki likolo na nyonso eternel mon Dieu mon roi. Et Nzambe, nana kokani na yo, nana zalo kola yo. Oza mosantu na biso nzambe na ngai ya lokuma masanju la mamokonzi topamboli kombo na yo topamboli mosantu na yo topamboli monene na yo Yesu yo zali kolo na nyonso nzambe oza makasi na biso eternel di gloire. Merci nzambe pona bolamu na yo, merci nzambe pona bolimo na yo, merci pona makasi na yo, merci pona kimia osili kopesa biso nzambe na kati ya bomo yonso na tango eternel notre Dieu ya we so lo sabeli mo createur. E nzambe na nkembo nzambe na lola nana kosala bolamu losala biso eternel notre Dieu, aux anzambo bon walite mon continent lola, aux anzambo bon walakate papa nangai, yawe kuma ma sanjurama, mon santo ba santo nyonso, tika mite ma napse tombola yon zambe, aux amalamu yosu nangai, ole kili kolona nyonso kolona kembo, e mzambe, nana zalo kola yo, nana kokani na homo konzi, oza esengo na biso, oza limbo motema nangai, oza kimi abomo nangai zambe na bomoi.
Éternel, to pesio merci. Éternel, to tomboli bo santu na yo. Oza nzambe li kolona nyoso. Nana zalo kola yon zambe. Nana kokani na yon zambe. Nana monaka lokola yon zambe na bomo. Yesu nango zamo santu. Yesu nango zamaramu. Yesu nango leki nyoso. Yesu nango kokani na motote. E kolona kembo. Tika bula mouni lata bomo na biso. Bula mouni lata mitima na biso nzambe. Toza la batona esengo. To tombola bo santu na yo. Oza maramu nzambe na ngai. E Yesu masia. Bo santo l'équipe au santo nyoso papa ezalika kayayo ezalika kayo nzambe na ngai opesa biso le mbonos a notre dieu opesa biso le mbonos poto ye bayo totambola na bo santo na yo totambola na ngulu na yo na nguya na yo nzambe lolo fungwa mera biso lolo fungwa mera biso nzambe ete to pambola kombo na yo to pambola bo santo na yo nzambe oleki nyoso nzambe na ngai oleki na nguya nyoso papa na lola. On le kina maka sinyo so se notre Dieu. Yango tozo pambo la kombo na yo. Tozo kumisa bo santu na yo. Tozo netu la bo nzambe na yo papa na ngai. Kumama na yo sumasia. Esi mwa mitema na biso. Eliki abomu na biso eza liyo nzambe. Nana kokani na yo Yesu. Nana mwona karoko na yo Yesu. Nana sala karoko na yo Yesu. Oza maramu etana notre Dieu. O toi le roi de roi. Oh, toi le créateur du ciel et de la terre, nous bénissons ton Seigneur éternel, notre Dieu, car ton nom est merveilleux, mon Dieu, ton nom est merveilleux, mon Seigneur, ton nom est merveilleux, le roi des rois. Ton nom est merveilleux et tout puissant. Makasia bo mon abisso. Elikia mitie mon abisso. Esengwa bo mon abisso. Ezali yon zambe. Yawo tika to tombo la yo. Yawo tika to kumisa yo. Oleki nyo son zambe na ngay. Oku ma man zambe. O sanjo la man zambe na lola. Bo mon abisso yutie pay na yon zambe. Soki na anape ma mokola lero. Eza po na yon zambe. Soki na zo tambo la. Eza po na yon zambe na bomo. Nyo son azali papa na ngay. Eza bo bele po na yo kolo na kembo. Eye nzambe na ngay. Nana kokani na yo. Nana zalo kola yo. Nana muna kalukula yon zambe. Nana sala kalukula yon kolo na kembo. Mosungi na biso ezali yo nzambe. Elike na biso ezali yo Seigneur notre Dieu. Zambe tika to tombo la kombo na yo. Esengo na biso po toyebi yo nzambe. Elike na biso po toyebi yo Seigneur notre Dieu. Zambe monene nzambe na bolingo. Makasi abomo na biso. Elike amitema na biso. E nzambe na ngai. Lole za ya kufungwa ma. Kwete ni mongo na biso nzambe. Ezo koma kinu epai na yo. Tika lole za ya kufungwa ma nzambe. E mkono na nkembo. Bampate na yo nzambe. Batatu na monene na yo. Molai abo nzambe na yo. Esengo amitema na biso ezali yo nzambe maramu nzambe na nguya nyoso makasi ya mitema na biso ezali yo nzambe yango topamboli kombo na yo Yesu nana za lokola yo papa na ngai nana kokani na yo Yesu masia oza maramu nzambe oza maramu kolo na ngai esengo na biso kimia na biso ezali yo nzambe eye yango na bibele. Merci nzambe na ngai merci nzambe na lola merci nzambe na bolingo nyoso merci nzambe na nguya nyoso yonde esengo na biso yonde kimia na biso yonde makasi na biso nzambe yango tozo tatula yo kolo na ngai tozo tombola kombo na yo kombo epesami na biso koleka bakombo nyoso kombo eleki na nguya nyoso eza kombo na yo nzambe Seigneur sois le soi béni mon créateur oza makasi na biso nzambe na lola okuma mama na yo nzambe na ngai onetu la ma Yesu masia oza maramu nzambe topamboli kombo na yo tokumisi bosantu na yo molai ya bonzambe nokokai na moto te monene na yo kokai na moto te nzambe osalaka makambo moto akosala te nzambe opesaka biso pema o moto akoopesa te nzambe pema ya ofele eternel notre dieu tosombi na mbongo te todefi yango te topesi eloko moko te nzambe bobele bolingo nyonso ya notre dieu mpo na nini te nzambe nazala rekonesant te epai na yo seigneur e nzambe na lola papa toza rekonese epai na yo tozo rekonetre bosantu na yo tozo rekonetre bonzambe na yo papa na ngai na bolamu na yo na kimia na yo na esengo na yo lokola otalaka biso nzambe olingaka biso ntango nyonso obatelaka biso ntango nyonso opesaka biso pema yango na bibele tala ntina mitema na biso eza na esengo na presence na yo koya epai na yo nzambe eleki likolo na nyonso kozalisama na yo Seigneur notre Dieu na bomoi na biso eleki likolo na nyonso nzambe na ngai yawe ekumama na yo yawe esanjolama na yo oza makasi ya bomoi na ngai nzambe eliki ya mitema na biso ezali yo Yesu Masia tika topambola yo tika tonetola yo tika tokumisa yo oza mosantu ya basantu na kombo na Yesu na kombo na Yesu Kristo haleluya gloire à l'agneau de Dieu amen amen amen.
Gloire au Seigneur, bien-aimé, aux obéis la présence en Zambé, la tango, oyo, na katia bomo inayo, bien-aimé, Bible, bien, pas ni balimi, satou, basanga, la combo, na Zambé, azala, bangou, longo, voilà pourquoi, alors, bah, qui n'a moïsa, tonga, tabernacle, et ça, lieu de rencontre entre Dieu et son peuple, voilà pourquoi, à un moment, oh, bien-aimé, n'a connu ça, la tabernacle, bon, connu ça, la tabernacle, et permettre rencontre, salement, entre yon, en Zambé, la tango, oyo, ma solo, ne soto, solo, la boutou, l'élo, nzamba, yo, kabisso, nzamba, yo, la bisso, ayo, ki, la bisso, Mawa, Nabora Mupe na Bonimoraye, Bele la présence de la bombe na la combo na yesuto bondeli. Alléluia. Seigneur, merci. Merci Nzambe papa nangai, merci Nzambe papa nangai. Toujours bénir nous sous la tango Nzambe et que ta présence se manifeste dans nos maisons, que ta présence se manifeste dans nos vies, Seigneur notre Dieu. Nzambe tikabo mo nangai, présence na retourne dans kati nangai, Seigneur notre Dieu. Présence ne tourne dans la kati abo mo nangai Nzambe. Eh yawo la bibele papa, salanga bola mo Nzambe, kolo salanga bola mo Seigneur notre Dieu. Na yina mo na nkembo na yo, na yina mo na bola mo na yo, loboko ne tourne dans la Nzambe et ya ko sala na kati abo mo nangai Seigneur notre Dieu. Eh Nzambe na ngai, Nzambe na lula, Nzambe na mawa. Makasi ya mitima na biso, ezali Yesu Masia papa na ngai. Oyo sala ko moto ko sala te Nzambe. Yesu sali na biso papa na ngai. Tolingi to tatola kombolo moko nzalola. Tolingi to kumisa bosantu na yo. Yawo na tango oyo Nzambe, tozo pambola Yesu Masia. Kwete mosu azali te lokola yo. Mosusu azali te lokola yo Nzambe. Otonda na bolingo, otonda na mawasela notre Dieu. Eh Nzambe na ngai. Sala biso bula mwetana notre Dieu. Nkembo ne mwetana na kata bongo na biso Nzambe. Osamo ne osabo ni mwetana di ligwa. Nzambe yaka. Zala na biso longo Seigneur. Yoka kule na biso se notre Dieu. Eh Nzambe. Yoka kule na biso papa na lola. Yoka kule na biso papa na nkembo. Moko na moko azala likambo li boso na yo. Moko na moko azala pose pa ina on Nzambe. Kwa zulu ka komplisema Seigneur notre Dieu. Ya uyundo sali na biso komplisema. Kwa mwokile koko sala te Nzambe. Yo sali na kabiso ya mwetana di ligwa. Talatina Nzambe na ngai. Tozo pambola kombo na yo, tozo tombola bosantu na yo, oleki likolo na nyonso eterna notre Dieu, ngolo na ye zipa biso, yao mimonisama papa na ngai, mimonisama kati na bomo na biso Seigneur, eh Nzambe na lola, Nzambe na mawa, Nzambe na bolingo, Nzambe na makasi nyonso, Yesu na ngato tomboli yo, Yesu na ngato kumisi yo, eh Nzambe sa monene, yaka zala na biso longo Seigneur. Nyaka za la biso Nzambe, tolingito sura na yo tata na biso, tolingito sura na yo moyenge bene, oyo ka mabondi na biso Nzambe, ezali kaka yo papa na ngai, eh Nzambe, otika lo na pona moto, se notre Dieu, otika nkembo na pona moto, eh Nzambe na ngai, ondime ko kitana se, pona ko kango na biso Nzambe, ondime ko kitana se, pona ko pesa biso bomo e Seigneur, ondime ko kitana se, pona ko lomola biso na nzela na kufa. Eh hey, Yahweh, o komisi biso na nzela na bomo Seigneur, o komisi biso na nzela na bomo Nzambe na mawa, na mawa na pe na ngulu na Nzambe, leo tokoma bato na bomo Seigneur notre Dieu, tozo ba capacité ya kosolola na Nzambe, tozo ba capacité Yahweh, pona kosolola na Eternel notre Dieu. Eh hey, Nzambe na Nzambe na mawa, Nzambe na bomo Nzambe na makasi nyoso, Eternel notre Dieu, yango to pambolo Yesu, yango to komisi Nzambe na bomo, o kuma mo sanjo na Yesu na ngai. Oza sengo na biso, oza kimia na biso, oza makasi na biso, oza nyoso ya bomo na biso Nzambe. Que ta présence, mon Dieu, se manifeste dans nos vies, Seigneur. Présence na yo Nzambe, eza la kati na bomo na biso, na bandako na biso, maloba na biso Nzambe, eza we kope solo kumu Seigneur, yawe telema na kembo na yo, yawe telema na nguya na yo, mabota nyoso baola na biso na tango o Nzambe, yawe na bibele, ba sepela, komona nkembo na yo, komona loboko na yo, komona nguya na yo, ozo manifeste Nzambe, tango nyoso na kati ya bomo na biso, eyo yawe na bibele, Nzambe na ngomi moni sa wapapa, saye na biso bolamu na Nzambe, saye na biso bolamu na eterna notre Dieu. Eh Nzambe, nani yake pana yo bwaka eli banda, nani yake pana yo boya Nzambe, oboya ka moto te Seigneur, oboya ka moto te Nzambe na bolingo, oboya ka moto te Nzambe na lola, yamu na bibele papa na ngai. Merci Nzambe, na tango eterna notre Dieu, toye pai na yo Nzambe, toye pai na yo kolona kembo, pona kuluke lungi na yo, omi moni sama, o sala biso bolamu, na kombo na Yesu Masia, Alleluia, gloire à l'agneau de Dieu, Amen, Amen, Amen. Zamba Zamo ne pas Zambo Lingo. La Bible dit Dieu est amour, bien aimé dans le Seigneur. Moto asana bolingo yo wanande alimbi saka. Mais bien aimé zana lisumu mon côté nzamba koboa kolimbi sayo. La Bible me dit Dieu est amour, bien aimé. Quand il met l'amour, c'est-à-dire il nous pardonne, il nous aime, il nous garde, il nous protège. Même dans les malheurs, il est là, bien aimé. Dans la souffrance, il est là. Dans la joie, il est là. Dans le bonheur, il est là, bien aimé. Il se présente à tout moment parce que nous sommes son peuple, les troupeaux de son pâturage. Voilà pourquoi, bien aimé, pendant que le
ne pas ensemble. Le bakolo limbi sangai. Et pas nous sommes à tambola qui m'a béni bossona yo. Et pas nous sommes à bouka qui m'a béni kona yo. Et pas nous sommes à kanisa qui m'a béni. So qui m'a roumambé maïkati nangai. Le ban ensemble limbi sangai yo kiranga mawa. Béni amakira na yesu. Et peut tu abou mouna yo. Natine et nzamba se peranabiso. Naboutou alilo. Tout le monde est la combo na yesu kiso. Alléluia. Seigneur éternel, notre Dieu, bon sang, tout le monde qui bon sang, tout le monde son zambé, tant que nous sommes tous obéis de la éternel, notre Dieu de gloire, tous au tombeau, la combo, la homme au continent, et là où la bibélé, mon sang, tu as la santé, papa, et zalion zambé na mawa, et zalion zambé na bonigo éternel, notre Dieu, tous au sein de la mawa na yon zambé, na katia boum, la sauce, notre Dieu, yahoo qui la bisou mawa zambé, yahoo l'imbissa bisou éternel de gloire, et zambé, et pas une autre quoi, sa maquille bosona yo, tika mawa na yon saman zambé, tika mawa na yon sam éternel de gloire, et nzambe na lola ya yo sala kabiso bola mu papa na ngai sala biso bola mu nzambe na bolingo na yo papa na ngai na bosembo na yo sumasia limbisa biso nzambe limbisa bomo ya moko na moko makomelo bina ngai c'est toi qui nous pardonne c'est notre Dieu pour ton amour éternel notre Dieu de gloire et nzambe na ngai tika bolingo na yo nzambe e banda ko se manifester sous na tango oyo na kata bomo ya peuple na yo bolingo na yo nzambe e banda ko se manifester mon Dieu e banda ko sala misala mine na kata bomo na biso na tango oyo nzambe biso tongi to tombola yo tongi to kumisa mo konzi yo mo kila likolo na se yo mo bateli malamu yo mo sungi malamu nzambe kono na ngami moni sama sambe na lolo mimoni sama kata na biso yo kila biso ma nzambe ko tangi na biso ma sumu te yawe ko tangi na biso ma sumu te nzambe kasi limbi sa biso eta na notre Dieu so ko limbi si biso te nzambe mo susu azali te papa na ngai oyo ko sala ngwa azali te nzambe bobele yo papa na lola bobele yo papa na nkembo yawe so lo so beni mo konza lola oza nzambe monene nzambe na bolingo nyonso nzambe na makasi nyonso makasi ya mitima na biso eh yawe nana salokola yo nana kokani na yo nzambe nana salaka lokola yo papa na ngai mo santu ya basantu mo konzi monene eliki ya mitima na biso ezali yo sena notre Dieu yawe yo libi saka yawe yo yokila kamawa yawe yo bosa na kanzambe tikete makina na yesu e petu la bomo ya moko na moko tikete makina na yesu masia e petu la bomo na biso elongo na biso na mabe nzambe elongo na biso na mabe sena notre Dieu to tatura yo to pambula yo to kumisa yo nzambe tango nyonso eterna notre Dieu mitima na biso sepena na bosantu na yo oza nzambe alléluia oza nzambe likolo na nyonso makambo eleki biso makasi nzambe yo kota kobundaka opesaka biso ba victoire opesaka biso ba victoire nzambe eloko moko te sa notre Dieu de gloire oyo etelemaka mpona kobebisa bomo na biso deva ta présence mon Dieu e nzambe na ngai yawe soit le soit béni mon Dieu soit le soit béni mon créateur tala ntango oyo mitie ma peuple na yo eye epai na yo nzambe yokosupa mitiema epai na yo oza mosantu oza malamu oyokaka mawa nzambe olimbisaka papa na ngai na kombo na yesu kristo halleluya gloire à toi seigneur jésus amen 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 bien aimé la foi est une ferme assurance une démonstration des choses qu'on espère celles qu'on ne voit pas mais bien aimé dans le seigneur c'est ça nous sommes les enfants de la foi qu'on limana yo et qu'on crée miracle na butoua lelo, qu'on limana yo qu'on sala makambo minene bien aimé dans le Seigneur, même si au moins le ko les autres tardés qu'on bangate, nous avons ba promesse na ye, souka na mo et qu'on kisama na katia bon mouena biso, et l'eau qu'on moukwe bangi sa yo te, qu'on mitungi sa ma te, qu'on le la te mo te manayo et bate la kimia, pour te nous avons na yo à sa na bon mouye. Amen. Mais bien aimé, yango zo benga nzambe lisusu na tango oyo. Ozo ba na nzambe tondiso na force bien aimé. Ozo ba na nzambe tondiso na puissance. Nzambe tondisa libota na yo na boyenge bene. Nzambe tondisa libota na yo bien aimé kati na kondima. Et nyonso bino boko senge pa na nzambe. Nzambe za na facilité ya kopesa ngo. Nzambe za na facilité ya kosala ngo. Lo ba na nzambe kole pa yo nga na lembaki. E pa yi makasi na nge komaki kosila. E pa yo nga na zonga sima. To libota na nge zonga sima. Lo ba na nzambe papa yo. Que la biso mawa, loba na nzambe limbisa, loba na nzambe multiplie sou makasi kati na bomo na biso, to tele mato sale la yo, pwete mikole komi na suka, bozongi le komi pene pene me, bonde le pa na nzambe na kombo na yesu, aleloya. Nzambe na nga nzambe na lola, nzambe monene eterna de tout puissant na tombolo lisusu nzambe,
Pona bomo ya peuple na wasena notre Dieu. Eh ya una bipele. E pa nyoso bolemwe bandai kokota. E pa nyoso nzambe. O bolemwe kota ki sena notre Dieu. Na bomo ya peuple na yo. Eh nzambe na osenga mawala yo. Nzambe na osenga ngolu na yo. Tondisa bango na makasi nzambe. Tondisa peuple na makasi kolo na ngai. Tala bozongi no komi pene nzambe. Bible bina nga vous le fort supporter les faibles. Eh nzambe. Olobi souke les faibles disent que je suis fort. Que les pauvres disent, je suis riche, mon Dieu, mon roi. Le moment est arrivé, mon Dieu. Le moment est arrivé, mon Seigneur. Le moment est arrivé, mon Sauveur. Nzambe nanga telema. Nzambe nanga telema. Lobo kono yanguya e telema. Eba nako sembo na manabomu ya moko na moko. Lobo kono yanguya nzambe. Eba nako sala na bomu ya moko na moko. Lone zala yako fungwa ma. E nzambe nangai. Mabondi na msio kome pai na o Seigneur. Mabondi na msio kome pai na yon nzambe. Yo kabiso eterna notre Dieu. Nzambe soki oko sala te. Nana ko sala nesika na yo. Nzambe soki oko luba te. Nana ko luba nesika na yo nzambe. Papa nanga telema, papa nanga telema, papa nanga telema, papa nanga telema, mo santolo la telema, mo yenge bene telema, mo sungi malamu telema, eh nzambe ya lola, nzambe ya bolamu nyoso, nzambe ya bolingo nyoso, o tozo bele la tango nyoso, o tozo luka tango nyoso, nzambe la musa mabota la bisho, bipai bolongo kota ki nzambe, banda kolongo la ngosa notre Dieu, banda kolongo la bolemu nzambe, banda kolongo la bolemu, nakati ya bomo ina bisho, nakati ya mitema la bisho, na ba famille na biso nzambe ko ba na kolongola bolembu nyoso o etelema ki sa notre Dieu pona ko empêcher avancement na bongo ya mabota na bongo na biso nzambe papa ba na kolongola bolembu nyoso eh Yesu na ngai papa telema papa yaka yakobu ndela biso nzambe e pa nyoso mungu na telemi nzambe yakobu ndela biso mokonzi tungito bika tungito longa eh nzambe na ngai nzambe monene nzambe na lola nzambe na bolingo nzambe na makasi nyoso ezali o papa, ezali o papa, soki oko sala te, mosusu azali te nzambe, soki oko loba te, mosusu akoloba azali te nzambe, yango mitema na biso, ezongi epai na yo, yango mitema na biso, ekabami epai na yo, yango mitema na biso, ezongi epai na yo nzambe, oza malamu eternel de gloire, oza malamu nzambe na bolingo, oza malamu nzambe na nguya, makasi ya mitema na biso, eliki ya bomo na biso, e nzambe na ngai, yawe telema, nzambe telema, nzambe telema, nzambe telema, nzambe telema, nine comme toi Seigneur, nine comme toi Seigneur, nine comme toi Seigneur, lève-toi Jésus, alléluia Seigneur, oza monene nzambe na ngai, kolo telema, kolo telema nzambe, kolo telema nzambe na ngai, yawe telema papa, eh nzambe, tosa na posa na yon kolo, yawe telema Seigneur, yawe telema nzambe na ngai, eh mokondi, tosa na posa na yo, Mokondi, toza la posa na yon zambe, otele manzambe, otele manzambe na ngai, na kombo na Yesu Masia, e nzambe na lola, zambe na bomoy, nzambe na nguya nyoso, nzambe na makasi nyoso, papa na zalokola yo, papa na kokani na yo, papa na muna kalokola yo, papa na sala kalokola yo, e nzambe ya lola, zambe ya bolingo nyoso, zambe ya makasi nyoso, ezali okolo na ngai, eliki ya mitima na biso, esenga bomo na biso, ezali yon zambe, ezali yon zambe, toza la posa la yo, toza la posa la yo nzambe, kolo telema osala, kolo telema osala, na kombo na Yesu Masia, haleluya nzambe na lola, nzambe na bomo, nzambe na nguya nyoso, ezali yo makasi na biso, haleluya, oh Jésus est merveilleux, amen, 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 il est merveilleux notre Dieu bien aimé, que sa puissance commence maintenant à se manifester en ce moment. Bien-aimé, le kola to sangani awa, tika puissance ya nzambe, eba na kotambola na kati ya mabota nyoso, tika puissance ya nzambe, eba na kosala misala na kati ya bomo nyoso, oyeza na posa ete, loboko ya nzambe monisa, ma bien-aimé. Or, la Bible me dit, la main de l'Éternel n'est pas courte pour manquer de sauver ou de guérir, bien-aimé, tika bolamo nzambe, e monisa matango nyoso, na kati ya bomo na biso, au nom de Jésus. Le banan nous amène, mbala misato, amen, amen, amen. Gloire au Seigneur. Kola lola kouma manaye. Dans le livre Matthieu chapitre 8. Matthieu chapitre 8, verset 23 à 27. Bible bina bishoboye. Il monta dans la barque et ses disciples le suivirent. Et voici, il s'éleva sur la mer une si grande tempête
que la barque était couverte par les flots. Et lui, il dormait. Les disciples s'étant approchés, les réveillèrent et dirent, « Seigneur, sauve-nous, nous périssons. » Il leur dit, « Pourquoi avez-vous peur, gens de paix de foi ?» Alors il s'éleva, menaça le vent et la mer, et il y eut un grand calme. Ces hommes furent saisis d'étonnement. « Quel est celui-ci » disait-il, « à qui obéissent même le vent et la mer ?» Alléluia. Maman, j'ai quitté la zone à l'ingala, s'il vous plaît. Matthieu 8, verset 23 à 25. Amen. Vive la vie à l'époque. Yesu a compris la voix pour Bébaye, Molinaye, Makeinaye. 24. Lambala Oko, mon préféré, mon Makasi, et le fils. La lac, Momo Mai, et Bani Popoka, la boîte. Kasiyesu, Alala ki Koli. Verset. Baye Koli, Bakusa Nipe, Balaoutiye. Balozi, Mokosi, Viki Sabiso. Selingi Sokuka. Verset. Yesu azongi seli bando. Bona nini mozali kobanga bozu. Mondimi na bino ezali moke. Momo atelemi mpe agangeli mopepe na mai. Mpe kimia mpeza ezongi. Brefe. Bango nyonso bakamwe. Moto oyo azali nani? Ata mopepe na mai ezali kotosa ye. Amen, amen, amen. Acclamons Jésus, acclamons Jésus. Eh, Yesu. Bien-aimé, yo kama kambo zo tambola na se na moi. Bible dit ba disciple na Jésus ba koti na boîte ba okene na ngambo. Ba komi na kati ba le Yesu alali le pongi. Mais bien aimé, tant mou Yesu alalaka, c'est le moment oyo mbonge eye na kati ya mai, mou pepe ye na kati ya mai. Pona nini balobi, Christ alalaki. Mais bien aimé na sena moi, Jésus était 100% Dieu, 100% homme. Azalaki na ba désir ya kolala, posa mai, posa kolia. Alors balobi alalaki. Nzoka kolala na ye, ezala ki akona la pungite, me alinga ki ata na kondima ya bato ya zana bango, eske bazo kona to bazana nubana. Yango ifo kondima na biso ekola po nzambe atya biso na ba dimension, meme ya ba epreuve mususo komona penda ke mupepo eleki makasi, na moni ki na komi na suka, me bien aimé dans le Seigneur, tango ko bele la nkolo, soki yo kokite, bele la kaka nkolo, ya kosala nini, akokoka, epa yo biso tokoka te, ya kokoka, banzelo tokoko leka te, akolekisa biso, me bien aimé, babi mbonge ye makasi. Et tant que mbonge ye, balobi maye komo kota na kati ya bwato bango bazalaki. Lèl maye zo kota balobi non. Babundi bakokite babite, tika to la musa mokonzi ala muka. Bien aimé, peut-être Christ alala na vina yo. Yango ba situation musu zo bouge te, tika ni intact. Peut-être Jésus a zéa kolala quelque part na vina yo. Bien aimé, fon la musa na boutou alero. Loba na yen kolo la muka na vina ngay. Tala mou pepo na oko supporte a ngote. Loba nzambe la muka na vina ngay. Ba problemo na zo kouta manango na oko supporte a ngote. Yamonde mou pepe to ba mbonge o ezo na vina yo. Loba na nzambe na tango yo. Loba nkolo la muka. Ba ningi ba deporte ngay. Famina ngeza ya pasi. Soki na zon nzambe na osuka wapi. Loba na nzambe a tele. Loba na Yesu réveille toi ba disciple ba loba ki ne nkolo la muka yo pe na pokwa lelo bien aimé loba na Yesu la muka po na vina ngai olali po na nini tala mbonge za makasi mupepele ki makasi bwato linge zinda vina nge linge beba bien aimé dans le Seigneur loba na nzambe la muka banda ko bonde na problème na yo loba na yala muka kata li kambo na yo na kombo na Yesu banda ko bonde la haleluya. Oh Jésus le roi,
Nzambe na lola, nzambe na bolingo. Nzambe na makasi nyoso longa motema na nga Yesu. Papa nazo bele na yo nzambe. Na bwato yo nini bisoto mata Seigneur. Nzambe na ngai. Na bwato otomatina yo nzambe. Na bwato otomatina yo nzambe. Yesu kotika ngai te. Yesu kotika peple na yo te. Nzambe. Mo pepe nyo son zambe, we teleme ni libota na yo. Mo pepe nyo son zambe, we teleme ni pepe na yo. Mo pepe nyo son zambe, we lingero ngona bango vina sena moi. Mo pepe nyo son zambe, we zo zangi sabango kimia. Mo pepe nyo son zambe, we utina north, sud, est, west. Mo pepe nyo son zambe, e paye uti nzambe na ngai. Nambonge we ye makasi nzambe, papa tozobe la kumbo na yo. Tozobe la bosantu na yo. Osa monene nzambe, osa monene nzambe, tupe. Tout éternel notre Dieu, sauf rien, mon Dieu, mon roi. Au coin que ça, la nion son zambé, et l'eau comme mon côté, qu'on empêche, pour la consomme la katiabou, mon abisso, et une zambé la naï, et une zambé la lola, et une zambé la bolingo, zambé la makasi nyoso, yawela la telema, zambé la telema, nous pepe comme il makasi, zambé peplo yo, et une zambé, quelque part qu'on dit, mais comme on quitta, par le bin zambo salate, zambozo monate, zambozo robate, aux arbres se manifester, papa. Papa, quand tu pardonnes, tu oublies. Quand tu pardonnes, tu oublies, Seigneur. Même s'il y avait les péchés, mais tu as déjà pardonné, mon Dieu. Même s'il y avait les péchés, tu as déjà pardonné, mon Dieu, mon roi. Nous avons un Dieu compatissant, lent à la colère, riche en beauté, en fidélité. Nous avons un Dieu qui est élevé au-dessus de tout. Nous avons un Dieu qui est supérieur à toutes choses. Nous pouvons le qui m'a cassé. Nous pouvons le qui m'a cassé, Nzambe. Le mot l'agneau sur ma belle. Le mot l'agneau sur ma belle, Nzambe. Tiens calme dans ma vie nabisso. Zongisa kimia dans ma vie nabisso. Zongisa kimia nzambe. Kolo zongisa kimia. Kolo zongisa kimia. Kolo zongisa kimia. Kolo zongisa kimia. Kolo zongisa kimia na miteba. Nzambe, nzambe. Oh Seigneur, zongisa kimia na mabota. Zongisa kimia mabota eza kolela. Zongisa kimia na mabota eza kolela nzambe. Kolo tozo tale la yo nzambe na ngai. Tozo tale la yo nzambe na ngai. Mo santu ya ba santu. Mo santu ya ba santu. Soki yo tina ni mosusu nzambe. Eh kolo na ngai. Mitema na biso zobe le pay na yo. Mitema na biso zobe la kaka yo. Elike na biso ezali kaka yo nzambe. Soki yo te moso azali te. Soki yo te nzambe. Nani mosusu papa na ngai. Nani mosusu nzambe. Soki yote kolo na lola, soki yote nzambe na bomoe, nani mosusu papa na ngai, nana koko telema, asala lokola yo, nana koko telema, aloba lokola yo, nana koko telema nzambe, kolo lokola yo na moni ete, kolo lokola yo na moni ete, lokola yo na moni ete nzambe, lokola yo na moni ete, na moni ete, na moni ete, na moni ete, nzambe soki yo lobili loba, eko kisamaka nzambe, gangela mupepe oyo, etelemi na mabota na biso, gangela mon pepe oyo nzambe o monguna soufflé pour la déranger ma vie na biso gangela mon pepe oyo telema mbonge oyo ezoluke d'intention na mai nzambe gangela yango telema ba disciple ba kamwe balobi oyo nani na mon pepe zo tosa ye na mbonge zo tosa ye nzambe balobi kimia ezongaki yawe tya kimia yawe tya kimia yawe tya kimia yawe tya kimia nzambe na ngai kolo tya kimia mon dieu kolo tya kimia nzambe kolo tya kimia selon notre dieu. Nzambe na ngai, soki maladie ezalaki mopepe, longola yango Seigneur, longola yango selon notre Dieu, esprit de mort, oyo ezalaki mopepe, yawe longola yango, yawe longola yango, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu masi. Nzambe na ngai, nzambe na lola. Nzambe na mawa, nzambe mosungi malamu, nzambe mobateli malamu, elikia na ngai, kimia bomoi na ngai, ezali yo nzambe, ezali yo nzambe, ezali yo nzambe, ezali yo nzambe, papa na tomboli yo, papa na tomboli yo, makambo yo salaka, eleki minene, makambo yo salaka, eleki nyoso, makambo yo salaka, moto tya kokaela ngo nzambe, oza monene, oza mosantu, oza mosantu, otombwa manzambe, otombwa manzambe, otombwa manzambe. La ngai, kelike la ngai, mosantu la ngai, esengo la ngai, motema la ngai, nyoso ya ngai, ezali kaka yo, ezali kaka yo, mosusu azali te, wakokosala nga lokola yo, mosusu azali te nzambe, bobele yo papa, bobele yo nzambe, apporte la délivrance mon Dieu, et nzambe la ngai, Yahweh soit le soit béni, Yahweh soit le soit béni mon Dieu.
Yahweh soit le soir béni papa nanga. Yahweh ma situation va nous changer. Ma situation est changée. Ma situation est changée Nzambe. Ma situation est changée Nzambe. Papa nanga, osamo santo samalamo. Osamo nene Nzambe. Tikana pambo la kombo na yo. Tikana tombo la bosantu na yo. Tikana tombo la monene na yo papa nanga. Nani asalo kola yo. Nana kokani na Nzambe. Nana lekyo na nguya. Nana lekyo na makasi c'est notre Dieu. Azalite pe akozalate. Azalite pe akozalate. Oh Jésus, alléluia. Nzambe merci. Nzambe merci papa nangai. Yahweh tele mosala. Yahweh tele mosala Nzambe. Yahweh toko kite Nzambe. Yahweh biso moko toko kite Seigneur. Yahweh biso moko toko kite Nzambe. Na makasi na biso moko toko sale lokote. Toko sale lokote Nzambe. Soki yo telemi elonga ezali. Soki yo telemi Nzambe elonga ezali papa. Elonga ezali bobele na nzela na yo. Elonga ezali bobele na nzela na yo. E Nzambe na ngai. E Nzambe na ngai. Yahweh yaka. Yahweh telema. Yahweh mona mabota. Yahweh sala. Mosunga mabota. Mosunga mabota. Ezali seyo Nzambe, mezali seyo Nzambe, papa nangai, eh Yahweh, yaka Nzambe, mosunga mabota, ezali seyo papa nangai, yaka Yesu, yaka na bokonzi na yo, yaka na bokonzi na yo, eh Nzambe, yako sunga mabota Nzambe, oza monene papa, oza mosantu Nzambe, mabota eza kolela, mabota eza kolela. Eh Nzambe, otie litoyi na yo wapi pona koyoka mabota, otie litoyi na yo wapi pona korepondre mabota. Nzambe misu neke wapi, omona mabota na yo, omona mabota no Nzambe, misu neza wapi Seigneur, mona mabota o Nzambe, mona bango Seigneur. Eh papa na ngai, papa na ngai, papa na ngai, papa malamu, papa na ngai, misu neza wapi. Yawe mona mabota, yawe mona mabota, yawe mona mabota, yawe yoka mabota, litoyi na yo. Eza liboso miloko na biso pona koyoka kolela biso koyoka kolela mabota Nzambe koyoka mabota yawe yoka mabota yawe yoka mabota mawa e Nzambe na ngai mosunga mabota ezali seyo mosunga mabota ezali seyo Nzambe yawe kuma mana yo yawe sanjo na mana yo e Nzambe na ngai. Yawe Nzambe, oleki likolo na nyonso papa tozobelela yo yaka mosunga mabota papa na ngai yaka mosunga mabota. Yaka mosunga mabota Nzambe. Kolo tozole le pai na yo Nzambe. Kolo tozole le pai na yo Nzambe. Mitema na biso tuti sami Nzambe. Mabota eza na pasi. Mabota eza na kolela. Yawe eza wapi Nzambe na ngai. Yawe na ngai eza wapi. Miteme tuti sami Seigneur. La Bible me dit tiye au point de ceux qui ont le cœur brisé. Eh Nzambe. Eh Nzambe. Nos cœurs, c'est notre Dieu, sont abattus au-dedans de nous, Seigneur. Lève-toi, Jésus. Réveille-toi, Jésus. Réveille-toi, Jésus. Réveille-toi, Jésus, Nzambe. Kolo kita ton mono atana misu Nzambe. Toye biso maloba, peut-être de ton mono a ote Nzambe. Peut-être mi teme la biso koma na souka papo zo kato zo kate. Nzambe, mi moni samata na libota moko. Bamona yo Nzambe. Maloba maloba la bango, Seigneur. Ola kaki ngolo bi Joel. Maloba nyoso boko loba na nana kosala. Yango Yesu na ngai ngai na zolo bepai na yo ngai na zolo bepai na yo elongo na peuple o Nzambe elongo na peuple o Seigneur to zolo bepai na yo Nzambe oza wapi oza wapi oza wapi papa oza wapi papa oza wapi papa yawe mona biso yawe mona biso yawe mona biso Nzambe yawe mona biso Nzambe yawe mona biso Nzambe yawe mona biso Nzambe kole na biso bepai na o Seigneur e Nzambe na ngai motema na ngai zolo bepai na yo maboto kino bakomona loboko na yo Nzambe papa bamona loboko na yo Nzambe bamona loboko na yo Nzambe bamona loboko na yo e Nzambe na ngai e Nzambe na lola na kombo na Yesu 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 e Yahweh kolo yoka kolo na biso papa na ngai Nzambe yoka kolo na biso papa. Nzambe yoka kolo na biso Seigneur. Nzambe yoka kolo na biso. Nzambe yoka kolo na biso papa oza malamu. Papa oza malamu. Papa oza malamu. Nzambe yoka kolo na biso Seigneur. Eh Nzambe, na tombo libo santu na yo. Na tombo libo remu na yo. Na tombo libo Nzambe na yo. Mabote za kolela. Yawe za wapi. Papa oza wapi. Hallelujah. Gloire à toi, Jésus. Eh, Nzambe.
Nzambe. Nzambe. Nzambe. Nzambe. Jésus. Nzambe. Nzambe na ngai. Papa osa wapi mabote zole la. Nzambo ke wapi ya biso nzamba voyage akate. Ya biso nzamba lala kate. Ya biso nzamba kufa kate azala bomoy. Papa osa wapi mona mabota. Papa osa wapi mona mabota. Papa osa wapi mona mabota. Papa osa wapi. Nzambe, peplo baza kolela. Nani azala kimia, na sena moyo ya tombo na musapi. Yawe kimia kote pa na nani suki okope sangote. Nzambe, nzambe. Nzambe, nzambe. Kimia nyoso utake pai na yo. Esengo utake pai na yo. Yawe soki kimia zate esengo koza andenge nini kolo. Soki kimia ezate nzambe, esengwe kozala ndenge nini yawe na bibele. Ndenge nini toko sanjolo na kati ya mitema. Soki kimia ezangi. Soki kimia ezangi. Soki kimia ezangi. Soki kimia ezangi. Toko tato la yondenge nini nzambe. Toko loba nini. Tango mokine zako seka biso. Balobi wapi nzambe na bino bosambe la kaa. Nzambe les circoncis commence à nous insulter, mon Dieu. À cause de ton nom, Seigneur, nous acceptons, Seigneur. Maotou na biso wapi nzambe na bino bosambe naka. Abiki sabino aza wapi. Papa, nzambe. Joba le laki mingi nzambe langai. Joba mitungi samaki mingi. Souka na la robi, je sais mon rédempteur est vivant. Il se levera. Il se levera le dernier. Nzambe biso tongoza la le premier, Seigneur. Lève-toi, Jésus, lève-toi, Jésus. Réveille-toi, Jésus, réveille-toi, Jésus. Banda ko plaide, banda ko traite la cause la biso. Lève-toi, Seigneur. Lève-toi, Seigneur. Lève-toi, Seigneur. Nzambe. Lève-toi, mon Dieu, lève-toi, mon Dieu. Mite mes encore là. Ah, Nzambe. Toze la bolamu na yo. Nzambe toze la bolamu na yo. Nzambe toze la bolamu na yo. Papa toze la bolamu na yo, papa nangai. Papa malamu toze la bolamu na yo, Nzambe. Oyo kaka yo salaka. Ana Nzambe nangai. Yawe kaka oyo salaka. Seigneur. Nzambe kanisa mabota o Seigneur. Kanisa mabota na yo, Nzambe. Mi teme za kole la yawe. Elonge za malamu. Batuwa mwona mutu wa malamu. Aoseka na monoko. Kasi na kati na ye Nzambe. Koseke si esila. Ametim si ametim Nzambe. Na umelo bi apel mwa mara. Kari ya de la ametim da mon keur. Bololo. Bololo. Bololo Nzambe. Longola bololo na mi tema Nzambe nangai. Kono, longola bololo na mi tema Seigneur. Longola bololo na mi tema. E Nzambe nangai. E Nzambe na lola. Hallelujah. Osamo santu. Hallelujah. Hallelujah. Bolamu na emoni sama Nzambe. Bilaka na yo Nzambe. Katina mabo. Kona yonkolo, na yeko mi pesa motema penyonso, tamboli sangai nanjela na yo, pwete nalonga etumba makasi, namona kembo na yo. Bien aimé le bana Nzambe. Tu es comme tika se na maboko na yo. Bien aimé. Moto mosozo monene longi bo se kabo solula. Ao se ka. Ao sala samla. Na moteme sana ba pota. Moteme koma bololo bien aimé. A komi lokona Naomi. Alobi appelle moi Mara.
mara ki sinifi bololo ako kali susute akome mitu na bi nzambe na ako sala ni na mokili deneme lobana nzambe akani saoli susu lobana nzambe na kokite nga moko longola bololo motema na ngai seki sanga ni banda kino na kati motema na ngai zongi sa esengo na ngo lobana nzambe zongi sa esengo motema no deneme. Il est capable de le faire. Il est capable de changer ta situation. Bon, là, mon écande est au zéla. Et l'ikia kolongolate, kolombate ko sale la ye, malgré ma moment difficile, azan zambe, akoti kala nzambe. Tango ba disciple ba la moussaki, la moukaki. Yo pe lo bana en zambe, na ora pele yo. Nengo la moukaki na tour ba disciple, na tour na lape la mouka. Bon, mo inangai, ya bana nangai. Ni boto na ngai nyoso. Tozi pa manase ya mapapuno ya bolingo. Dele mebondele pa nzambe. Loba bolo ya mote manwe sila kubanda lelo. Na kombo na yesu to bondele. Aleluya. Nzambe na ngai. Nzambe na lola. Nzambe na nguya nyoso. Oza makasi na ngai tana notre Dieu. Nzambe lokola yu anzate mokonzi ya lola. Sene mitemu ekomi bololo. Mi temo e sa kole la on sambe. Jésus. Il y a le cœur qui pleure, Seigneur, entre des jours et nuit. Zambe la nga telema. Zambe la nga telema. Mosantu na nga telema. Mosantu na nga kita. En zambe. En zambe na ngai. Papa telema, telema, zambe. Kolo telema na bo santu na yo, telema na bo lamu na yo, telema na bo lingo na yo nzambe, mabota esepela, longo la bolo na mitema Seigneur, zongi sa kimia na mitema nzambe. Oh Jésus. Oza monene nzambe. Oza monene nzambe. Yawe sala papa na ngai. Nimoni sama nzambe. Nimoni sama nzambe na ngai. Nimoni sama nzambe na mawa. Nimoni sama kolo na nkembo. Mosantu. Mosantu ezali yo. Umbela seko na seko. Mosantu ezali yo nzambe. Mosantu ezali yo nzambe. Mosantu ezali yo nzambe. Mosantu ezali yo. Mosantu ezali yo. Mosantu ezali yo papa. Nzambe umbela. Nzambe umela, umela seko na seko, mosantu na ngai, nzambe longola mawa, longola bolo la mitema, to vandi koze la bilaka na yo, kokisama na bomo na biso, nzambe na ngai. Talabana na yo Seigneur, kolo talabana na yo nzambe, kolo talabana na yo, kolo talabana na yo, kolo talabana na yo. Jésus talabana na yo. Yawe talabana na yo nzambe. Kolela na biso koma na suka. Kolela na biso koma na suka. Totalela nani soki yo te nzambe. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Hallelujah. Gloire au Seigneur Jésus. Bien-aimé dans le Seigneur. Yo kande kona ngai. Ozo talaka e ba inina o sikoyo. Ozo direksyone bango. Ozo zwa moto wa nzambe bien eme. Ozo buwaka mwona kamba inina yo. Yo zo bene na moto wa nzambe kita. Ela na bango bien eme di pa nyoso basali. Memi si aza mambra famye taliye. Ya biso eza problem de to zwa kimia. O kamata moto wa nzambe. Bele la nguya na nzambe. Bele la le fe devora bien aimé. Eba nako sione na tango oyo. Eba nako sa la patrouille de la nuit. Koluka batonyo sa monde tenebre. Oba zo combattre ba vie na biso. Oba zo luka ba bebi sa bomo na biso. Avenir ya baneza la sombre. Loba moto a nzambe. Ekita. Elanda bango. Baza la consume. Makila na bango. Na mitu na bango moko. Boba kani ko sara yo mabe. Nzambe yo moko a zongi sa vengeance. Na kombo na Yesu Masia. Tobe mbeni. Aleluya. Nzambe na ngai.
na tomboli loboko na ngai pai na yo pona kozwa moto nzambe pona kozwa moto nzambe na sa kolanda kaba ni na biso kanyo sa monda tenebre bi panyo so basali ani fire moto na yo moto na yo nzambe moto na yo nzambe elanda bango seigneur moto na yo nzambe elanda bango seigneur na kombo na yesu masia na kombo na yesu masia yawe moto na elanda bango seigneur notre dieu ezikisa ebebisa misala bango nyonso ezala detruit les sans effet elanzambe na kombo na yesu masia tondimi bo nzambe na yo tondimi bo santu na yo tondimi bo lingo na yo tondimi o nyonso zosala na kombo na yesu masia yawe tondimi nzambe kolo osali yango seigneur moto na yo elandi bango nyonso bipai nyonso babombami bandako nyonso bakoti bazamba nyonso bazali soki na se ya mai soki na espace nzambe na kombo na yesu moto na yo moto na yo le feu devora elanda bango nzambe ebebisa misala bango ebebisa makambo na bango nyonso au nom puissant de jésus christ halleluya gloire à toi jésus gloire à toi jésus pesa nzambe merci bien aimé ayoki yo okoyoka lokito ezosala ma bien aimé nzambe akoya na butu ya lelo kolakiswa ta vision okomona lokito ndenge ezokwelela bango okomona lokito bien aimé nzambe alingaka te bato basakana baoya ye tombola nzambe pesa nzambe merci kaba butu na maboko ya nzambe tobonde na kombo na yesu alleluya Seigneur notre Dieu, naibi lelo la butu a lelo, eza na ba bombe céleste ezokita, eza na ba bombe céleste ezokita nzambe, pona ko consumer misala nyonso ya ténèbre ya mabe ya molili, pona ko bebisa misala bango, yawe na kombo na Yesu Masia, nzambe na ngai, tondimi ba témoignage ezali, eza na nzela, eza koya, pona lokumu na yo, ba témoignage eza koya, eza na nzela, pona lokumu na yo nzambe, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu Masia, papa malamu, papa na lula, papa na bolingo, papa na makasi nyoso, butu ezala malamu Seigneur, kolala pe kolamuka na kimia, ngolule mwonsa makati na bomo na biso, na kombo na Yesu Kristo, na kombo na Yesu Kristo, na kombo na Yesu Kristo, oza nzambo za mosantu, oza nzambo za mosantu, obongwaniti yawe na bibele, papa merci. Tondimi tokolala na kimia tokolamuka na kimia nzambe nyonso ya biso esimbami epai na yo bolamu na yo elati biso nzambe tozotambola na esengo mpe na kimia na eliki ete nzambe aza na bomoi nzambe aza kosala ozomona biso ozosunga biso mpe ozobatela biso yawe swaloswa beni mokreater ozali nzambe oza nzambe papa na ngai na kombo na yesu na kombo na yesu masia mokonzi ya lola mokonzi ya nguya nyonso mokonzi ya basantu nyonso ezali yo nzambe ezali yo nzambe okuma manose notre dieu au nom de jésus au nom de jésus halleluya gloire à l'agneau de dieu amen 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 acclamons jésus le roi des rois acclamons jésus il est le roi des rois aza nzambe abongwani te aza nzambe likolo na nyonso o aleki na nguya aza te na makasi aza te aza nzambe akotikala nzambe aza nzambe akotikala nzambe seko na seko aza nzambe na biso amen amen bien aimé nzambe azwa lokumu tika kondima elata motema na yo elata yo kino na suka kondima ya nzambe oyo evanda na kati ya bomoi na yo mokolo moko te eninga na bien aimé bolamu ya nzambe ntango nyonso esopa na kati na biso tozanga eloko te bien aimé oyo nyonso akobelela nzambe na likambo nyonso akobelela nzambe nzambe ayoka yo mpe akokisa ngo nzambe asala yo bolamu na ye nzambe amonisa yo nkembo na ye aza esengo na biso aza makasi na biso akumama na ye na kombo na yesu kristo amen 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 gloire soit rendue à notre Dieu, à Zanzambe, à Zamalamu. Alléluia. Alléluia. Akuma mwana et bien-aimé. Merci pour l'allélo. Zambé la biso à Zamalamu. Oya Zabolingo. Oya Pesibiso Ngoluna yem kola lelo. Oya Ndimi kolo kamabonde na yonangai. Oya Ndimi kosele pso bolamu na ye. Akuma mwana yepe. Asanjo maliko na nyoso. Nengana tanga kaka livre moko.
Habakkuk chapitre 3, verset Nango. Pardon. Habakkuk chapitre 2, verset Nango 3. Alors, bien sûr, car c'est une prophétie dont le temps est déjà fixé, elle marche vers son terme, elle ne mentira pas. Si elle tarde, attends-la, car elle s'accomplira certainement. Maman Jacqueline, elle était sur Osuango. Osuango, Maman Jacqueline. Habakkuk chapitre 2, verset 3. Ouais, chapitre 2, verset 3. Voilà. Car c'est une prophétie dont le temps est déjà fixé. Elle marche vers son terme et elle ne mentira pas. Si elle tarde à temps-là, car elle s'accomplira certainement. Habakkuk chapitre 2, verset 3, maman. Tanga, maman, tanga. Habakkuk 2, verset 3. Siamo e così grande, come capo oro e salama. Cati e come una copita o e così. Tanata camo tema a tacchi o monite. E esagi o umila. Tamba te, ma camo la edifi. Amen. Amen. Gloire au Seigneur Jésus bien-aimé. Alubina biso, makambo alubina biso, ekoko kisama. Attends, mon yango le koleza koumela. Koza la presete zela yango. Nzamba zanzamba ba processus. Azanzamba ba procédure. Azanzamba ba système nyoso. Mettre nango. Ce qui est très important, bien aimé, la patience. Biso to tambo le longo na nzambe, to so bangate. Atambo nguna bundisi na gauche, ayo na droite, Bible lobi e pa ito telemi, to bangate. Po yi asana bomoy. Yenda zo kontrole macho e zo betama. Yenda za arbitre. Yenda muta deside aka bien aimé. Oya mo kiri soka deside bako betaye. Men nzambe soka deside, muta o touche ye azate. Voilà pourquoi, bien aimé, Zala assiré et Zala rassuré encore que maloba nzambe na vie na yo et kolekate o ba sakola po na yo o mona ba vision o zo ba professeur ndenge na ndenge nyoso ya malamu et kokisama na vie na yo o ya mabe et kokokisama te na vie na yo na kombo na Yesu Masia na lakeli yango pe mabe lokolo ya mabe na lakeli yango mabe et mona yo te et kokate na vie na yo ni na kati ya libota na yo o ya malamu elanda yo ekokisama na pamboli yango na kombo na Yesu Masia esale mabona kati ya bomwe na yo zala moto ne sengo nzambalo la tombo la yo nzambalo la salo bolamu c'est une joie immense et nkolo na biso azo lokumu nyoso amen amen voilà tout ça ce que prier na biso kloti de communiquer na biso lobi na tongo to rebonde la 6h à 7h 21h à 22h seulement mercredi neza exception na poko tobonde la 22h à 23h seulement pour mercredi mais mikolonyo so etikali eza normal 6h à 7h 21h à 22h nzambe alola azolo kumu to sali prière à clôture kolo merci aux nzambo yo kakabiso pour ano la kabiso et si mon abiso eza tango nyoso to yake pai na yo oyamba kabiso lokolo fungula ki maboko ne kulusu ete moto nyoso akoya nzambe yo koyamba ye. Talatina tozane sengo. Ya koye pana yo po yamba biso nzambe. Papa nanga merci. Oyo ki mabonde na biso. Olobi na biso. Eza masakoli oye sengele kokisama. Toze le angwa tae umeni. Oyo lobi ya mwe kokokisama nzambe. Olobi kina mokineza na mokineza ni samaki. Lomenye moko na makambo na biso. Oyo lobi ezo sila nzambe. Tozo mwona mwe ezo sila senyor. Toko tana etape mususu. To changer page ya ba vie na biso, to avancer pour la gloire de ton nom. Boutwe za la malamu, peplo bala na kimia, bala muka na kimia, zipa ba ona ngolo na yo, ba ndoto nyosu ya mabe, mikumba nyosu ya satana, oya kwa wako kombatre vina ba ngopo andala ni, po na priyero ba sena boutwe alelo, na kangi misala nyoso, na bloke ba nzela na bango nyoso, na kati ba communication na bango nyoso, na bebi si ba transport na bango nyoso, par le sang de Jésus, na kombo na Yesu Masia. Nzambe nanga merci. Sécurité à l'eau la équita. Nzambe ba garde corps à mokili ba sala ka erreur.
liwazo kota na ndako baomo na ete akoti pa kangi mo kondina bango meyo so otinde so ba garde corps na nzambe papa bango ba mona kata kufa zo ya ba pekisa ka epe ba changer nzela akel nzela mususu obiso senge toza la bomo emulai to sale lona sera moy nzambe na nga merci sala ya mona bola mona yo mitema o nyo so za na kolela pesa bango consolation kutana na bango nzambe pesa bango elikia pesa bango kimia na kombo na Yesu soki o permettre soki mona tongo alobi nzambe toza so na presence na yo soki o koya pendant que toza ko lala nzambe toza la contact na ciel po to mata to mona kembo na yo e ko zale singo to situ ki to ana lola to mona bi payo na to mona te na sena moyo ya ngonde singo mitema na biso zo lo kumu poza nzambe na kombo na Yesu masia kombo na elonga to bonde li peto lobi amen amen amen. Acclamons Jésus. Asan Zambé na bomo ya bomanité. Akumama, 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 akumama. Libanga na talo, libanga na talo, akumama. Alléluia. Gloire au Seigneur Jésus. Amen, amen, amen. Zambé, apambo la bino, bola na kimiankolo. Wabino pasteur Joël Longo. Elongo na mama Esther. Topa mboli bino, butu malamu, bula na kimia, boza nese mwona mitema, boi baite nzambe, azo sala. Bado se nyoso zala maboko na ye, ye muta singi ango, ye muta osala. Au pesa pso na mwoma oporte, peto ozala batu nese ngo. Lobi tokutani na 6h juste pour la gloire de Dieu. Oba deja obenga pati a 5h45, 5h50, ti 6h zo beta, to demare service mbala moko. Nzambe alo la apa mbola bino, butu malamu na mwote pa bozwami. Goodbye. Gloire au Seigneur. Merci Mingi. Merci beaucoup. Merci. Merci tu aimes on a kombo na Yesu. Amen. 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 Merci beaucoup. Merci Mingi. Ok. God bless you. Good night. Bye bye. Merci beaucoup. Merci. Kola zolo kumba ndekonyo sona Facebook nzama pambo la bino et belé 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 nzama sa bokola mo belé on est toujours là pour la gloire de Dieu na télévision nzama pambo la bino bande kwa radio bolimisa biso toujours tozé la ben ingénieur ma père biso suite virus et kota ki na kati ya website tolite banani basale loko wana nyoso to pesa lo kumuna nzambe kala mingi te kozonga et vous allez marcher, tu pas mourir en Zambé, tu continues à moussala, puis moussala, et aucun des bosso. Vraiment, nous avons pas mourir, nous avons souci à moussala en Zambé. Bolamo et belé, bolamo et belé, bolamo et belé. Bande quoi RDC, bozaki na Facebook. Nous avons pas mourir, bien et belé. Même bande quoi RDC, au besoin d'un abisson na CP la TV. Parce que tous les jours, m'appelle en Afrique. Bande quoi, on a besoin d'un CP la TV box. Et nous sommes déjà dans le Congo. Vraiment, et c'est un homme, nous avons pas mourir, bien. Tout ça toujours ensemble pour la gloire de Dieu. Bola mwanzambe ezi pabino nyoso na kombo na Yesu Kristo. Merci beaucoup. Tomonani lobi par la grâce de Dieu. Goodbye. J'aimerais te dire ce soir, Adonai. J'aimerais te dire en ce jour, Messie, tu es ma bannière. Je ne peur de rien. Et je dirai comme David éternel mon berger, je ne manquerai de rien. Alléluia. Éternel, il pourvoit dans mes besoins. Jamais. Alléluia. Quand le diable vient m'intimider avec des petites difficultés, l'Éternel qui pourvoit pour que je perde espérance et espoir. Par ta parole m'a su que tu es Jehovah m'a géré. Alléluia. Je ne sois pas glorifié dans ma vie. Parce que tu es présent. Je te célèbre comme celui qui pourvoit à tous mes besoins. Celui qui fait promesse est fidèle. Il a dit, je ne te délaisserai point. Je serai avec toi jusqu'à la fin des temps. Je suis persuadé, convaincu,
à l'intérieur de moi. Et ma conviction me pousse à témoigner de toi et à t'appeler Yahweh Shammah. Tu es ici présent. Tu es réel. Et tu vis dans mon cœur. Elohim et Adonai Shammah, Shammah. Elohim Adonai Shammah, Shammah, Shammah. Je les témoigne que tu ne mens pas. Même si à des fois il m'arrive de sentir comme si tu es absent, à l'intérieur de moi, ton esprit m'assure et me convainc que tu es présent. Alléluia. Tu es que nous. Les dieux de ma justice. Oh, les dieux de ma justice. Tu as dit des bons et causés tribunaux. Chilkenu, les dieux de ma justice. Comment on vous accompagnera? Shammah, Shammah. Ne vous inquiétez pas de ce que vous direz. Shammah, oh, je vous enverrai les paraclétos, l'esprit de vie. L'esprit majeur, c'est lui qui parlera à votre place. Alléluia. Il est ici Jésus. Quel amour et quelle assurance que tu m'as donné. Dans ma vie, je t'appelle Shammah. Les dieux de mon alliance. Même dans mes accusations, il est présent. Rapha, éternel Dieu qui m'est guéri. Oh, ta parole m'assure. Shammah. Par tes mères tissues. Et je suis guéri. Dans ma maladie. Même quand le diable vient me t'intimider. Je suis cuit. Par tes maladies. Je mérite rassuré. Il est et j'aimerais que tu saches, bien aimé, que la guérison fait partie de promesses. Dans ma vie, Jésus. Et parce qu'il est présent. Dans ta vie, la guérison est aussi avec toi. Alléluia. Ma guérison, quand le diable me fera croire que la mort est proche de moi, je rappellerai la promesse de la guérison divine. Et de la santé divine. Un malade qui me suit, qui m'entend, j'aimerais tout simplement te rassurer et que tu arrives à comprendre qu'un homme qui, par ses blessures, tu as reçu la guérison. Elle fait partie des promesses qui rentrent en vigueur dès le premier jour qu'il a dit Père, tout est accompli. L'Éternel, ma bannière, Shammah, Shammah. Yahweh Nissi, l'Éternel, ma bannière, ma bannière, ma bannière, Shammah. L'Éternel est ma bannière. Il est ma bannière. Shammah. Quand les flèches viendront du nord, du sud-est, d'ouest. Ma bannière. Comme les damas, je n'ai pas d'autre appui que toi. Il est mon appui. Oh ya ya. Il est mon appui. Les damas a pour appui le rocher. Il est ma chama.
J'aimerais te dire ce soir, Adonai. J'aimerais te dire en ce jour, Messie, que tu es ma bannière. Je ne peur de rien. Et je dirai comme David, éternel, mon berger, je ne manquerai de rien. Alléluia. Éternel, il pourvoit dans mes besoins. Shammah. Alléluia. Quand le diable vient m'intimider avec des petites difficultés, l'Éternel qui pourvoit pour que je perde espérance et espoir. Shammah. Alors ta parole m'assure que tu es Jéhovah Jireh. Alléluia. Je veux que tu sois glorifié dans ma vie. Celui qui pourvoit à tous mes besoins. Si je manque le matin, que je n'ai pas peur. Même à midi, je n'ai pas peur. Voire même le soir, je n'ai pas peur. Car il est le Dieu des mystères de la 5e heure. Là où tout le monde n'arrive plus à avoir un issue. Le seul qui nous étonne. Adonai.